Mbote mingi na bino bana nzambe ezali ngai kaka wa bino prophète Benjamin Belanga oyo ayaka koyebisa bino makambo po miso na bino efungwama mpe mona po boyeba kosala mpe bolanda nzela. Lelo yo tozali kolobela kaka likambo ya komba mpe na Congo. Tozomona Congo na biso eza na pasi. Olie biso ba combattant ba diaspora oyo na poto tokende ko soutenir mboka na biso na gouvernement na biso po tolongwa na pasi. Biso lelo tobimba combattant na kati ya poto na kati ya diaspora. Mais tosali yango pendant longtemps. Solution nango tomoni yango te. Po au lieu to yana aide ya bato baza ko souffrir, bato baza ko mona pasi, gouvernement oyo eza na kati na pasi, to soutenir bango, to lakisa bango ke ndenge wana te, biso to komi su ko combattre mboka na biso moko. Po to kende liboso te. Oui, nga Congolais, naza na posa mboka na ngai ekende liboso. Oui, naza pe na posa Congo na ngai nakenda rango aller retour pe na mona bato bazo seka pe na joie ya mboka na ngai. Ngai na etant que diaspora solution nga na kopesa ezali boyoka yango. Oui, eko yede pe mingi yo ba osala ba combat ya pamba. Mingi ba osala ba combat po ba koma ba vedette ba mona bango. Esali nini? Ono to kanga miziki. Est-ce que miziki eko kanga nini yango na ebongisa eloko nini to ko bebisa eloko nini na Congo? Non. Bandeko nanga to changer combat oyo ezali ya mabe. Pendant 20 ans, pendant des années to fandi na kati ya combat oyo tozo tala kaka. Ekingandie akobeta miziki te. Ekingandie oh ba combattre ba komisio ba yoki likamu na Congo ba zui ba viva journaliste ba komi ko bima ba komi ko commenter ba komi ko finga ba komi ko loba mais yo combattant mais mboka na yote o finga yango te luka solution po te mboka oyo esila kozwa kimia. Oui tozo ganga kaka biso to soko boyawa to kobeta bino soko bosali boy mais combattant ngana yo tozo na kata poto tozana na ba division biso so bundela Congo mais oka kuna azana groupe Songolo au CCPD on natangi kombo po bozo coexister au peuple mokonzi mais bo sanga na bino nyoso to sanga na biso nyoso que to zelo moko diaspora tika la diaspora ya mboka na biso Congo et comme ateke no na kati ya diaspora ya mboka na biso Congo toza suna ba groupe moko bo kata mike ezo sala buzoba ezo sala ke mutu nyoso abima marque moko boye tozo kisa mboka na biso soni tozana batama yele ba réfléchir mais bazo lingo réfléchir te mais ngai idée nga na opesa na diaspora yango komba moko te toko ko sala sambongo. Oui, il faut diaspora congolaise oyo ezala na caisse moko boye uniquement pour ko soutenir mboka na biso. Oui, bo ba ka noter biso na Congo to tinda ba mbongo. Mais oui, au lieu to kenda ko lobake était gouvernement sali boye guerre eza boye beaucoup mi ko luka ba ko kasaka ka ba makambo yo batu ba osana kisasa. Non, il faut ko sensibiliser mutu yo na diaspora à contribuer pour na mboka na ye. Ne fût-ce que 10 € par mois et ko sunga biso. Congolais nyonso atia mbongo et po na mboka na ye. Noke to bandaka ko lubaka. Ba vidéo to ça les belé ya pamba bana to bane ko loba Kabila Tshisekedi parlement. Et là mo zo bonga na ngote. Mais so to tiembongo. To kenango par exemple na régie des eaux mbongo na biso ya diaspora to kenango par exemple na régie des eaux. Toke to pesi ba mbongo wana pour le basala travaux par exemple il y a mai ya kisasa na contrôle na biso diaspora voilà aide to ko ya na mboka eza teke ya koloba loba olamuki kuna moni bangwe boy na boy te o musique yo ko beta wa te non to sala to za ko apporter leur moté un combattant
il faut avoir un souci à mboka na ye aya na aide ya mboka na ye ezate que bo sali émission moko boye 30 vidéos par mois mais 30 vidéos par mois et au sala nini 30 vidéos par mois wana eza pona nini eza pona kobongisa Congo to pona kofinga Congo Congolais nyonso na souci ya mboka na ye tambola bien te Congolais nyonso na diaspora aza combattant oui mais bino bozo bima boza quand même bo sensibiliser bato baya na bambongo na bango po combat na biso ekoma ya fort diaspora et soutenir mboka oyo tozo bunda na mupepe combat ezo salama na mupepe type to kobima lokola ba voyu moko boye et puis mboka mo pe kokoma lokola mboka moko ya mabe nini oyo toloba nini oyo bazwi biso mboka na ba mais diaspora okoki ko contribuer pour na mboka oyo o contribuer pour na mboka oyo ko futa ba soda ba kende na est ko pesa mbongo diaspora pesi ba kende na est ko sisa bitumbana soki gouvernement zo kokate to ça fort et loka liboso eza mbongo pour ba gouvernement na biso pe oyo ti to kotia bango maboko ba comprendre que te diaspora na souci mboka na bango oui et okoma ke pour le gouvernement par exemple eza na mboka wana ezali maltraité par des occidentaux ngana yo toza na poto na bato ba en Afrique ba yebi yango na ba gouvernement oyo na ba politiciens oyo baza conscient que baza frappé na ba occidentaux oui so diaspora comme na mbongo ebele et ko banda ko somba par exemple matière na biso cobalt une colta ezoya koteka ngo na occidentaux biso to sombi na mbongo na biso ba diaspora et puis gouvernement eza na droit ya koteka biloko biso to komi lokola ba cheteur moko ya biloko na to ya koteka ngo na poto et que soko to moni produit na biso ezali vendu na poto sans eleka par biso to porter bango plainte to soutenir gouvernement na biso to soutenir mboka na biso ah oui eza Tshisekedi te eza Kabila te eza pe oyo ya koya te oyo pe koya pe bobo ya yeka bongo boni boye koto okende wapi bo timba te ke note kombango eza mundele ko pesa mundele embargo diaspora congolaise n'eza na fond moko boye important ya koteka biloko ya kosomba matière première pour na kotekela étranger oui au mona pe ba kokale biso nde mutu zoza na kati ba poto nde to sauver mboka na biso ekomama bongo po mundele akoyeba ke oyo bato bafandaka na biso to sali administration moko ya makasi pour na ko soutenir mboka na biso au mona pe gouvernement pays pe ekomi stable oui to kanga te ga bandoke banini to yebi ke mundele azotiela biso ba guerre ba trouble pour na ba bien na biso alors biso gouvernement aider diaspora bakata relation ya koteka ba biloko na bango ba pesa ngo biso po biso to koma na mbongo toza na mbongo ya kosomba biloko wana to teka yango na étranger to pesi gouvernement mbongo biso nde to koya koteka yango na étranger po mbongo yo ya diaspora oyo kozwa eza pona mboka nango to tonga nango ba route so gouvernement eye ko sala ezo sala na marque nango voilà to ya na aide ya gouvernement na biso te combat changer combat na biso zali mboka na biso bonga alors combat na biso zali pe lisusu ke mundelende azo kangela biso banzela poto bongisa mboka na biso te so to continue ka boy 20 ans eleki bo bundi me bo bulete yango nazo bulese bino to lukande ba fond moko boye congolais nyonso ayebake na mwa oyo azora mbongo achata mwa 20 € poto boka yango mais soko tie mwa na caisse
par mois oyo tia 20 euros misu pe otia ba 50 neka muteme ekotelema po tia na mboka na yo ndeko na ngai na yebisio eloko soko esalami ba mboka na biso oyo ekozala sauver mboka na biso ezala sauver pe mindele ba obanga oui po ekoma ke eloko nyoso diaspora muto a traité yango diaspora traité yango apesi compte rendu na gouvernement po soki boye te tozokangelaka mboka na biso kanda eza pasi mingi ezala bao baza na nationalité ya bamboka bavandi baza na droit constitution wana fait comme a place wana baza na droit ya mboka na bango double nationalité fait monana po bango ba opesa biso ba mikanda na bango po to ya kobongisela ba mboka tozotika mboka na biso fulu tozobundisa mboka na biso mboka yo moko zobundisa ngona komi combattant po na ndeko nanga moko boye po na ndeko nanga moko boye nazoloba po na boma combattre mais combat comme ya bien combat eza ya mbongo diaspora eza na mbongo po aider mboka na biso tozomona ngote ba malien bazaka na ba coopérative moko ya makasi jamais omona makamo donc bazoliesa mboka na Niger kuna bazoliesa mboka na mboka na bato bazana libande ba mbongo ba israélien moko boye bazala pe bongo pona ko citer bango te na ndenge na bango biso to sala na ndenge na biso voilà ozana moi 10 euros 20 euros tiango na caisse ya diaspora pona ko soutenir mboka na biso yo kasi ba oliango na biso na yepi na bo epu na to check pena bo neti to yebi ke problème ya courant to ke na snel to pesi snel courant résoudre makambo tant courant ko ya tant courant ko zonga diaspora eza pe na moi nini nango toloba nini moi intérêt nango na kati ya courant wana oui pour que ça diaspora fait toujours makasi oui to comme le là na des budgets tozo construire na ba village tozo construire diaspora faut azala na collaboration na gouvernement toko le ka passe boité wana omona pe ke gouvernement pe ba koyoka soni to senga pe ba fonds monétaire wana ba mbongo te banque mondiale européenne ça so mbongo te po déjà diaspora zo fournir le mo makasi toza na bolingwa Congo Congo o changer boyi yo sala na pote osala pote osala obia ngana na bien oui oza bien mais zo ta 20 euros na yo 10 euros na yo o tia na kati ya caisse oyo ya diaspora démarche otoza nango yango wana to changer combat na biso ke to tala ba politicien pe ba na pasi bazo nyonga ba onda occidentaux da voilà to yebi yango ngana yo to yebi yango mundela lingi biso to bonga te mundela lingi biso to za toujours na pasi po bango ba ya ozo ba richesse na biso ba bénéficier na yango ngana yo to yebi yango soki na lobi mabe en tout cas vraiment Nzamba limbisa yo po idée on a opesa et rebarrer ba combattant au bazar bima po ba yeba bango po basala mabe moko boye jamais combat na biso egoza na haine to construire mboka na biso na haine te mais to ka ba vidéo muso photo na haine sur haine article o to zoloba o ya 64 yango eza pona développer ya mboka ato eza pona kobebisa mboka po bato bakokufa babiloko ekobeba mboka ngo tobongisa ngo ndenge wana non so topesi habitude wana tozwi habitude wana tobomama bato tosala mobulu non ekoma ke après 5 minutes bosali mobulu après 5 minutes ke tokonstruire mboka na mobulu wana te tokata bandeko na biso mbongo comme ça babimisa mobulu non ndeko oyo atindaka ndeko na ye mbongo eza po alingi ke asouffrir te akufa te mais yo siko lobi olanga te bakanga bango mbongo comme ça babima na article 64 po bakende boma bango nana kolinga ndeko na akufa
Omoni, hein? Omoni, to pesa ba mbongo po to na bolingo bandeko na biso. Pourquoi Congolais toza na makamwa mabebo oyo? To lukande to bongisa mboka oyo. Mboka oyo eza kitoko. So ngana yo to sangani, ero kene liboso. Mais puis nous comment ouais là nga le premier à classe. Ato zana yo ozano mayele to linga ozara le premier. Non, c'est automatique. Ba baza liboso tika ba baza liboso nzambe mutalingi baza liboso bongo. Voilà. Mais biso na Congo, il faut tous en union. Boule mosi ya on a opesa bino. Boule mosi mutu nyoso boule moko. Voilà. Congo na biso obonga. Soki yo combattant otie makasi ya ko récolter mbongo. To récolter mbongo, to sukola conscience na biso. Po to sauver mboka na biso, ezaka likambo ya contribution ya yo diaspora. Oui, contribuer ko bangelo ko moté. To sala caisse. Muta ko liango pazate. Voilà. Ba groupe salami oyo bosangana botika ba groupe wana toza biso nyonso ba diaspora to contribuer pour to soutenir mboka na biso. Binote élection tali biso te pour biso to voter te. Biso ne to ozande ko poser ba makambo kuna pour to na mbongo. To ko defsa l'état mbongo oya diaspora pour mboka na biso tambola. Na ndenge tozo linga. Voilà. C'est ça. To contribuer dans le cadre il y a bonheur et non à malheur. Ya solo. Et ça là kaka prophète Benjamin Belanga. Ouais mais ça na kaka ko boule na part ya Nzambe na yebisi bino na bolingo moko. Boule moko kaka biso tout. Na boule moko nde to ke liboso. Ya solo te. Omoni hein. Soki to boule te Nzambe apesa mayele mboka oya Congo. To soutenir biso ba diaspora to soutenir mboka oyo to tika osala ba mission pamba so kuna gouvernement sali ba bomi batna est obimine na vidéo tekete bomoni ezo porter ça biso tout passi to ke depuis liboso te contribuer pour na mboka na yo RD Congo. Voilà, Nzamba pambola Congo na biso kozala liboso, Congo na biso kozangelo côté ezanga apelo côté biso batamayele na kati na komba to sangisa mbongo epote Congo na biso etambula avant ko sangisa mbongo et puis na bokasi ya Nzambe nde tokoyeba kolonga mwana nyonso a toujours na kati na liloba évangile et pesa ye mutema ya koyeba ko contribuer malonga. Nzamba pambola Congo, apambola combattant, apambola politicien, apambola ba onyo so bana kisasa. Mboka na biso yozala béni au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ya solo to tika ona maboko ya nkolo biloko nyonso ekosimba ekosimba na komona Yesu toza balekindi te ekosimba na